mêler le champagne. Toque rythme, toque. Toque rythme, toque nzambe na ngai Saratola. Yatola. Toque. Diego me makolo me. Yasara na lembi nanga me makolo me ma. Na lembi ko yo me makolo Sara na lembi ko me ma Diego zolela soro sanga bwe nini. Bengerite ebemberite me makolo bengele kitota kama leko finger kitame. Diego olela ka. Benga fere bembe no nyama bengelo fere. Me makolo nalobi shawana bozama mabanda ngono iriring ya ko benga tezo loba saka kama leko finger but na nyengula na loketo nyengula nene tanga te nyengula okay nyengula ya sara na lembi kole mate me makolo ya je kona lembi nanga me makolo nebisho diego zoko kate muteko mikabo ame makakolo nyengula mukolo yoba kokanga yo yeba oyeba te zungulu mukolo bakobeta yo yoko yeba zungulu jaga kwa suko yeba te jaga komikana kibaba botala dego Yamuru. Agome makakolo kabo. Makalo yeba kokanga yo yeba te. Kamena ando ki okay. Nne ngoto moka fubo densité zakabu. Kana wana kibaba je basimbika basi. Azome makolo esa lembi siko makolo ana esa lera. Ake makala, kende makala. Akenda ki 6h. Ndeyote. Ese. Ambon ngaka na direct mbamo aye. Na ete bonne. Na kamboza ki asoma bonjour. Vous allez bien? Ni ngozo le kakuna. Bon partager, puis on te prend la partager. En connexion, quand un peu connexion passe. Bon partager. Donc je suis venue juste pour vous informer que notre sœur, notre concert Azan en prison depuis le long à 6h du matin. Yediego, Nelemiko, Memakolo, Memakolo. Bon, ça bien. S'il te plaît. Noëlla Bino Makambu Eza Boy. Que notre concert, notre sœur, pour le toit africain, Azan en prison depuis l'élo na 6h du matin. Et Nenge message batubazo qui se fait qu'à charge parce que moi que se sentir lésé dans les camps mort pour et bande qu'on a biso misu soupé ba comprendre bango et ça na ba liste pe déjà ba bandi ko kabano c'est ça. Nzambe nangai bon séjour na yo kuna na mboka banka kuna na mboka ba problème Saratola nalinga ko ke ya mal ke ya somo nzamba zala na yo nongo koti prison kuna abongo na mutema na otika ofinga na ketchup yo lo baike bokanga otelo to suki wabi dès que tu sais que die mongo dans en prison yo lo baike bokanga ote mais Diego vous me ça mawa mobile mouvement ya bolole vraiment on mona côté studio na sali le nzembo na sali le nzembo na nzembo ona na nzembo na sali bato bazotala be mission na mikolo ba yebi nzembo wana ba moni pe na dance na sali le dance nzembo na studio charge les qui trop Diego charge les cas mais mission na mutu Sarah Paula pa famille na bien bata ba famille ya Sarah tout la bosse ko bien na no héritier bien o ya na été
Abi oya na ete. Babi oya na ete. Obenga te besa mbasuka, obenga ke sute. Obenga ke point. Iye ba bien ke mta sunga abata bimsa na ba prison ti. On ba benga ki. Na impolitesse so sera finger ritse watanabe. Mais kuna nga mona pas ne ba che lo bon ke admi yema ko ba bisma ba faible. Wa bane. Yene tola. Na page na ye. Abisma ne ba faible. Tant ba che ba hérité ba kende ko charger non CG. Admi ba bisma ba faible c'est vraiment bazana mbongo funda ngati. Tala bango bazela bona bezo kango to zene na bezo ba beto ba tiko na cicatrice neti ngala ngokona okamisa mutu te ba beto ka ba tiko na cicatrice ndozana na biyoza ke lombe ndo bayino kango kuna na masina yo lombe olongwa banda lisobo kenda bokenda ova na masina likwa koso iPhone 12 Pro wana nde yango ememi na prison lokoso ozui ngana mbano melo ka champagne au service di bon goût champagne ndenya bo itanga ba ate tangu sarato la vanda ka ba 3 heures de temps ofinga na ketchup bonzo to ba awana moi ça me bien Élysée ça bien Ndoumo ça bien Tiono vide c'est tout ça ngako to saka to ba isinga ta 10 ans on CP là au bon saka nga sana auka ka susa mo na bana ya nanati makosi sa koleka mo na mutimo bo kusumo ba vandi na mesa ofingele mama na ye uboni be ko de tout ça ba samba ba blo mo ba lokuta bo poso ba kanga saka to la tobi ki la tumuso nga ba pe na bêtise ngwe bango fallait ka bakanga sarata o mete be bakange ete ye poso ata so binusu puso afingi ka fali na nana c'est kaka mbwa lâche c'est que tout robo kan c'est ça ni ka bobeta so place ni me bozo mona wana ngai telinga kute amukamata sata muloba juste vérité yende amukamata ya muvungulu ya mulala kuna mulamuka amusimba citron musokola eza na sensité ya tout permettre bablo mususu te toza batu na vie on sait jamais mutako ide yo toza na ba limite moko boye ya ko sala ka ba delure na biso to ya ko finga toza na ba limite sara de borda ka comme likolo makasi ke ya somo ke ya mal na mwana ona nenya nga yo misi za na problème Clarisse car na bonanga yesu te ya na bete po azala kalo ba preuve yango abimisi te non abimisi ba preuve te yango ba bi ke procès et ko continuer ngapela lela makasi kalumbe ngapela lela yo loba nene maman nga na kati 10 ans parce que nga na za juge muta suka za kana li loba na ba procès za ka juge boye ba ko déformer likambo mutalo biti na lobi boy soko fingi mutu o sale le remords juge mutalo loba soki 2 ans soki 3 ans soki 6 mois soki travaux forcés za ka juge ezanga te bon on tient numéro ya Carmen juge ko benga ba benga pesa numéro na 089 nga pena za téléphone mon ko c'est tout ça on mi balé moi na 72 82 408 bino bokoma so mutalobi c'est na belanga yango numéro yango c'est na belanga Steffi belanga Arnaud belanga numéro yango wana na pusa no penda mona au bore makasi non que teka te ko boy ma on s'appelle ensemble ali ma maman elle eza na donc peut-être qu'on a déjà la 6 donc eza bon numéro yango wana o amoni ko participer ata na conseil akoki ko sala ngamdi na pusa musika bo vana ngebi matin nga sala donc en fait c'est ça nazo bakana makambo ba o be bazo continuer atani bo ko ma page na bino ba capture ça makala capture obino fa bo teli kamuna se bino bo linga so bo finga na bien bo de dadi ndaila bino lo bino émission dimanche ça veut dire que ana rage abatu nyonso ana rage ana alobi bino pa expliquer bino na yebisa kimi yango dès le début ma mutina lobaki yango fala lobaki on émission papi mote yena nikisi ba divorce kala ke amal mundele mutakata ba papier saratu la saki mayele to so liambo ke benga nike ko biso na prison te po bato yo so benga na babona bango ba miselo so yo bengi wa babona bango a bloquer pe bata faire babo o babona bango o babo o travailler ni pas nan yo travailler ça le peka pour moi partout aza baby ça nasa na studio nzembo wana ezo makala miti na sengi batutu bana bezo ba soutenir ngabo bato mabanga onana nzambo na yembi kasi ba soutenir na biso kala miti mema kolo c'est là la memela bino ya o jalenda tala nzembo mo na bona bina ona nda sa tura kazo mele le champagne toke ritime toke
Toke rythme, toke nzambe na ngai Saratola. Yatola. Toke, Diego me makolo me. Yasara na lembi nanga me makolo me ma. Na lembi ko yo me makolo Sara na lembi ko me ma Diego zolela soro sanga bwe nini. Bengerite ebemberite me makolo bengele kitota kama leko finger kitame. Diego wale la ka. Benga fere bembe no nyama bengelo fere me makolo nalobi shawana bozama mabanda ngono iriri ya ko benga tezo loba saka kama leko finger bat na nyengula na loketo nyengula nene tanga te nyengula okay nyengula ya sara na lembi kolemba te me makolo ya je kona lembi nanga me makolo nebisho diego zoko kate muteko mikabo ame makakolo nyengula mukolo yoba kokanga yo yeba oyeba te zungulu mukolo bakobeta yo yeba zungulu jaga kwa subo yeba te jaga komikana kibaba botala dego Yamuru. Ako may magkakulugawa. Makala yung bakukanga yo yeba te. Kame na zungu. Andoki, okay. Nne ngoto moka fubo ye. Densité, zakabu. Kana. Wana kibaba je basimbika basi. Azomi makolo esa lembi siko makolo ana esa lera. Ake makala, kende makala à 6h. Bon, ake kame aza pa mutu. Kame aza pa mutu. Tene ko bana te kila la fa mutu. Ema. Okolo yeba kokanga yo yeba te. Ya Diego beta ye. Robeta nani na prison fungule. MKN n'est pas en RDC, ici pas de justice corrompue. Et la justice corrompue, c'est où? C'est où? Déjà, la justice corrompue, c'est où? Toutefois, moi, ngato fingi, ato lobby. Na kotika mna bope matin. Tala nga kotite. Omoninga, ekotala na ngonga te. Parce que Mosili sango. Nene yolo baka kunga ngana na. Mosili sango. Nana papa nanga. Nzota siri. Ça sûr. Nga na question dans la confirmation te. Ça me nga lobby comme ça les 80% ça vrai. Makolo yoba kokanga yo yeba. Oyeba te. Zungulu zu. Ya dego me makolo. Nako me mako. Non, le procès va continuer. Yesera, na lebiko, me makolo Diego zole la na kosimbe. Le quoi Jésus me make kuruso. Ale make kuruso na pesa ke onani. Ako siko Diego mtoko pesa sate Jésus pesa ka tamuto. Boko Diego. Yungulu. Au service du bambou. Champagne. Makolo yako kufa. Yo yeba te. Zungulu zu. Madame Champagne. Yako yeba zungulu zu. Mame. Yako yeba nga. Mais naza muta ba sembler pour na sande. Mutu ana ndengene kamera za façon na ya se comporter nga za ka comporter. Nga za hypocrite. So za mutu ba sembler nga ya sa ke. Nga na za tikeli même page na nga asali. Nga utata tanga. Tangu sa finga ka bato na bandolo bate pone. Complet. Komela nga na numéro na nga WhatsApp eza na page na pesa au prix.
oui, bonne raison. Azana mobile n'est pas kuna criminel. Baki so na bolingo na bango Diego seka bossa na Sara. Balobi ya solo boto iba ba frite. Bo miso frite ouais boy makasi boy. Azana mobile kuna mon papa mo ani mo boy wana super ça criminel. Oui, histoire vraie. Mto lobi kamolo bien so na bossa na kutu. Azana mobile kuna. Papa mo ani mo boy criminel bakanga. Baki so na bango seka Diego bossa na Bosana nani po arabi manazemi. Diego bo Diego mobile. Bo Diego mobile na fingite me Diego mobile te entre nous. Allô? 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 Bonjour. Allô? Naza Aline, hein? Oui, aux en ligne. Bonjour. Naza Aline, bonjour. Bonjour. Nana loba moi si wana. Bonjour. Nana loba boy. Sakatola. Azui moi sana lelisi batu. Alelisi batu na niveau moko. Ofinga muninga no moi sina niveau ani zalata vraiment. Niso ga auto to yiko tumuna. Toyoke metole la suprema pona na tole la kama moi sana ngalo bati tokinga yi vraiment. Akala wana jasiba kangai. Asa mutema mabe? Yoko ko finga muninga salite ndumba boye tono vide makambe belé. Ma connexion. Dabi connexion comment était? Amu kamata bijou ma chérie nga ko finga fa na bande connexion. Likono makamboza ke somo ke mal na tindele ko mission koti sa kona page. Makamboza ke mal likono ngo. Makamboza ke mal ke somo. Boko yo ke la sarato la mawate. Bino bono monte ke sarato la ofa na sala banda 6h ti 6h le ba finga kana na kecho. Bozaka wa. Te amaga to seka meto ki nande ma logique. So ki nana na saka ndeko na bino. Boyebi personne ngo sabino. Podi bo ki la pe nana passe te bo fali ku tata ba fingi c'est normal as star mais sana kana finga. Meto ta mo signe e problème nini sarato la ki na problème nana. Yemo niki ko likamba tika na ya comprendre que atela sali nyoso. Fala lingi na ekanana apelisa ki sarato la ko te sa po ale bambongo bakangisa ke bango baketiki esila kuna ba pesa ngo pe ba juge na bango pe ba avocat la bango mo ba ke suti ke tata mbo amoyibi sarato lo zo atan yo finga ba misambo ba beta okara na simi ofali kana mtasu sabato ba finga kae entre nous bozana boyebi tozana beso otanga ba kombote po alinga ba blague te sara ozana mutako benga te na biso kanga mbanga no yebisa bat na ba sanga ko benga héritier sa ko bimisa ka ote mongaba na yo nga saka na kanda no ndongo bako tindile ba lio kuna ba prison ndongo yo finga keriti nga prière na ngomone na taka tolo na nga na se na zo fenu de père et de mère omone na sambela rapona kinga kati de nous na se tolo nzamba pambola ye ndenge na sambela ka gira mo konza grobe moko ndenge na 9 pe koma na 100 ndenge na sambela ka bayana nga mi bale mi satona na bana bango ndenge na ndeko sambela saka tolo bakanga ye nzamba yo kinga mawa na sali ba jeune ya 10 jours ngamna ninga ko la tana na kondaki po baka ka saka tolo ba prière na ndo sambela nango o mais ça yo mérité non Sarah entre nous na ndenge mabete yo mérité. O mérite ça nga so bazakile kana na ketso mana luko kala to bunda ke mal ke somo likono ngam mi jwele numéro yango yo ya numéro yango ala kuna yango yo zela pesa numéro 089 72 82 408 yango yo Magia to se ka meza bien te. Bino mo mona sara na do se la na ba émission. Nana sala ka eni. So ka ta ko tale ka niki na do finga ta na to ngato comprendre ata mo mkie. Ale ka niki c'est normal a côté la yana e eza ti bombanda. Yo so ninne le ka niki. Ninne ko. Na biso to se bana biso to za to nga kamera se bana lisa ma mbele ya niki wana. Esa ngana fingi niki no yo finga na kecho. Ngakoro meso bala mona ntinga binga na comprendre nga niki eza zuwa papa mama mobali na ye. Mais na konfinga tena ba dimension moko ko eza bien ex botolo baka sori. Mais na konfinga ba dimension moko te o sara finga ki nana kecho. Moi ça mu okolo ba pe numéro yango na tena 084 72 82 408 bon yango na 4 numéro yango na epenge to moni nene ya numéro na nga yango wana o bobenga to boza besoin partout bobenga awa ndi makamo bozala ki wana volume ezati babi volume volume mango nzambe ezongi volume bosa sinso ezongi boto ba j'aime kuna bola ike bo partager so volume ezongi boy bisa biso Allô?
Allô, bonjour. Bonjour. Oui. Tarman Kodia. Oui, bisous, bisous. C'est la moko. Oh là là. Lelo, ni bakana na musala mena bingi balbo suna binga. Sakatuna. Pour mon la singeli mwasa batu. Nebiti subazana respecti banana. Ona mboka pina mboka lua yo kasoka kanisa ina Kongo lweza kate. Kupinga mtundu wana mafinga bongo banga même pas que bat bakoko kangayo. En éducation c'est ça tout là. Alui pinala la punge. Angelica Madelena qui est comme Tazambo. Te abimisi te yaya. Soko. Merci. Te yaya kuna mtu abimisa mtu te makambo za kuna tama tate 10,000 mtu abimasa te. Numéro ya ngwana wa ile na ngope. Ya kutu bazo sansele ba groupe le bon ba sansele ba vrai. Bisous bye. Bon partager. Bon partager et ça la biso vraiment bien et ça la biso vraiment bien et bon. Ça on va finga nana wakanga yiti. Na esi bino ke wakangisa yiti. Na esi bino ke wakangisa yiti. Na lobby au moins il la niveau par niveau. Grâce masamba bisous ayo. Na bien au moins et bango basala na bango pongo na ba te a mo zaka e baby a mo habité poigner ça bon. Donc érosion rara. On a bougé tes na simité. Oh so ça bien té. Na bougé tes na simité. Maman ko la biso ya moto bougé té. Tu dois battre poigner ça. Donc bango aime tous na habité et là aime tous peut signaler peut-être. Bon signaler. Bon, tu n'as pas jamais belé, tu n'as pas jamais belé, et ça, avec la vidéo, elle a bien. Malgré les autres, c'est que nous avons vu que Sarah, tu l'as tourné dans le cours. Tout ça, bon, tu as comme Sarah, finger qui n'a. Non, bien. Bon, partagez, j'aime. Pour moi, quand tu es belle, tu as celle de bêtise qui va dans ma sina, pour ne pas que vous puissiez vous kangaï. Maman, pas fatine à bisoyo. Ah, Sarah, tu n'as pas que vous kangaï. On le coûtait. On a le coûté, on est dans la voiture, 10 000 et les 4 iPhone 12, on va faire un peu de la boîte de la guerre. C'est la piège que je vois. Yaya, aux yeux de mon mouton, on va aussi 600 ou 800 mobiles que oui, on fanatique n'a pas ma case. On ne va pas chanson les peu. T'es un ma calamité, on va dans 2 jours. N'a bougé téléphone. Voilà ma zongi. Nebele ko sa sustain voli mango e katara yango moko ezonga yango moko ndo pe na moni bat mituru chez belete e ça la bon so mituru chez belete na mona ka volume e boujaka donc na binde ngolo bate. Allô? Oui, bonjour maman. Allô? Oui, bonjour. Oui, bonjour Néné, bonjour Olia. Bonjour ma belle. On a bien depuis Istanbul. Ah oui, bana Turquie, Tchétchèque aussi. On a partenaire au Baka. Toyo Kayo. C'est bien prêté à monsieur. C'est bien prêté à monsieur. C'est bien prêté à monsieur. Maman. Ouais. La leki. La telle que maman na leki aussi c'est quoi? C'est pas normal ça. Batou va venir pour pouiller alors. Et connexion Connexion ça ma baby sur pour aller les leki non les tissus en dette. Biso toyo kayo yondo yo kabiso te biso toyo ko penza très bien. Batou va venir pour pouiller. Laetitia. Bazasi. Ya baza tata bimi siko eloko ya te. Ya mama mtako. Bona mtawe. Allô?
Oui, allô, bonjour. Bonjour. Merci beaucoup. Oui, Oui. Sarah kaita bozwa ete yeti bakende kotikele dossier pa ya mitera wana biso tokota groupe ka poto yeba kati aza tokoti groupe na ye ayeba ete bawario tozosepela na yo ozosala bien nayebisi ya mitera ngabi ya mitera aza kote beto ya mitera apesa nga te bayeli biso dossier na nga bisi okobanga te biso oza ya groupe toyebi ndeni totambwise bazwi ete bazwi ya mitera félicitation. Mitterrand oui, biso to signalé Mitterrand za yananga. Biso to signalé qui ça razesika bo sika bo azui kwa lapa. Wa ba ke groupe wana ya sala ki ya kanti kwa mtasalela ikaka batu na enzo ka bete ba wa yo peto na kata groupe wana. Ala azui asibira. Ya mufu azui biso ba. Ok. On a hâte de te vendre ensemble. Bon, il y a des temps à y. Donc, on a hâte de te vendre ensemble. Tu vois, c'est comme on y est à y quoi. On a pas non mon année. Ça la main la clé la main à mon la direct à y quoi. Qui ça sa moto. Ouh. 10 minutes. 10 minutes tout est belle. 2 minutes quand on place à ça là qui. Ya Janine Kenga. Oh, d'être te répondre et te vendre ensemble. À mon ninga ton a bandi direct. Ayembala moko kokota. C'est comme mon kilesa mon keto sala kaka bolamu il faut to éviter vraiment ma bé. To éviter vraiment ma bé. Na bata poto pe boyeda batu. Merci. Na ko na boyeda batu te pe boko sa na bino batu biso ne photos za mayele. Voilà. Po batu mususu kan de fi ocho benga ko ba ke na se pela kana o sala ko peut-être en lukao. Ya o de jour ba inviter ke na restaurant. Non ya te ya. Na ko tu posa la même recto na nya sa émission na yo na po. Allô? Oui, allô, bonjour. Bonjour, vous allez ma chérie. Bonjour en ligne. Moi, je suis parti à Kabinda. Ouais. Angola Kabinda. En tout cas, Sarah Tola Alekisi maman. Aoteki kotusanga kuna problème ne kuna pesa lisolo na ye. Sarah Tola akenda kota mobile na ye, akenda kota titre mobile ya moya ndikuna ngo frapper. Ndikuna ngana lelo, na mobile ni bayoka na akutu te ndikuna ngana demi. Abenga Sarah Tola longola titre wana ote Sarah Tola komo senge bambongo. Sarah Tola aza mwasi moko mabe makasi. Akomo senge bambongo abitenga na pesi lisolo na ngana mobile na ngana makambo ezolekela ngai koma nasenga conseil ko ndenge masoni nalandaka ndenge yoke kotiaki mobile wana aza frapper atia mobile wana frapper maître atia frapper moto azala responsable Sarah Tola po kolongola titre wana akomosenga mbongo onga mpana longola titre wana fo pesanga mbongo aza bakre mwasi wana ndikona ebisaka biyo suka mabe jour na oyo sala kosuka mabe lelo asuki wapi Nafungule. asuki wapi nzambe alola nzambe abana bitike ndikona nga bingana mwa bitike na eloko tika mwa mobala nande asumbaka nga madele biku lisolo meyoke kotie babongo fraper moyibi akomi eloko wana Sarah Tola za mabe makasi nayebi te epanza mwasi me oyo asalaka na baninga basi yango lelo ofuta nzambe moka okotela ye ba oyo nyonso bamama na nyonso tu bale kokosa ye lelo baya okotela. Ok, merci. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Papa de comment on a moni a insisté. Insisté makasi. Allô, bonjour. Bonjour. Oh, fianto, il bonsoir. Allô. Ah, donc c'est ça.
En fait, eza likambo onga nazo baka et servir biso nyonso. Oui, oui. Tabo baka bongo bato baza en poto. Biso za poto te. Biso a tenu que bana ka pasina avant na njili avant na nini. Na poto peut-être procès et kindaka mulai. Ouais, na poto makambo kindaka mala. Et aleti so beli na poto. Et la biso anga na kola ngasiko na biba to sa opération siko bon ça. Allô? Allô? Bonjour. Allô? Bonjour. Bonjour. Toyoka maman. Allô, bonjour. Bonjour kayo maman. Yeah. La bien est partie aux États-Unis. Ton numéro. La bien est partie aux États-Unis. Ton numéro. Yeah. Malobi nga conseil no pesa kaka ete ya batu nyonso bafinga ka batu. Conseil ete ya Maman, pousse la musique à téléphone et à télévision. Hein? Nicole, on m'a comme ça qui est son. Un grand bisou, ok, merci. M'appelle Eza, téléphone est comme saturé. Allô? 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 Allô, pardon. Allô, oui, allô, bonjour. Bonjour. Ouais, Néné, analanda bina partout à Istanbul, hein? Ouais, merci. Oui, maman, ndena sepeli likolo ya na sepeli makasi ponde bakangi nani sara tolo so sara nduta mwa so asukisanga na mutema nakoka ata kolala te ndenge afingaka moninga penza nakoka ata komela mai te do nakoma koyoka pasi so namoni ndenge azofinga moninga lokwa bato mo bawelelaka mobali lokwa bazalaki na baniongo mo bakoka kofuta na te donki na kaka makasi. Allo toyoko mama. Oui, na sepeli penama. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bon, bélé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné, bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV, vraiment. Maman la zana, chaîne de ça qui topo, ya boss na JP Kiama, ta ay boss des boss ya ni a danger. Donc ba ça dans la zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, te ba mbote belé na mo boss JP Kiama, wana na kozangisa ote. Donc na ko lekate sana, napesa mo boss JP Kiama, boss des boss. Bon, bélé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné, bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV, vraiment. Maman la zana, chaîne de ça qui topo, ya boss na JP Kiama, ta ay boss des boss ya ni a danger. Donc ba ça dans la zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, te ba mbote belé na mo boss JP Kiama, wana na kozangisa ote. Donc na ko lekate sana, napesa mo boss JP Kiama, boss des boss.